Sanabiso, et allez bisoter Kolobakasin des alliés Maëlle et Nzambé, autour de partager. Namouke ou Nzamba Pessi Bissot, tout à peu coupé sans la bande de cognons, sopon et Sunga. Bongo, toko bonde la. Nzambé mon congé n'a pas congé n'y en sort, ton dio, pète, commission, poète, Pessi Bissot, privilège, ma coquille, y'a beaucoup de temps, sous la poque, on a l'opé, au Kaboula, Maëlle et Nayo, ticket et moli, mon sang, tu y es, appelé sa mouine, la katkatina, ma canisna Bissot, la mité, manabiso, et te ou n'y en sopé, zali, koyo, kango, azouza, malobana, bon moi. Na kombonez masia ndeto bondeli. Amen. Amen. Merci beaucoup. Tokotanga mukanda na Nzambe juste verset mi balé. Na mukanda na Ephésiens chapitre 5 verset 15 na 16. Ephésiens 5 verset 15 na 16 balobi boyé. Veillez à ce que vous marchiez avec circonspection, non pas comme des fous, mais comme des sages. Rachetant le temps, car les jours sont mauvais. Na lingala tolobi boite. Bosala ete botambola na bokebi makasi. Te lokola batu na bolema, kasi lokola batu na maele, batu na bwanya. Bongo, bosom batango, pambate mikolo ekomi mabe. Na anglais balobi boite. See that you walk circumspectly, not as fool, but as wise. Redeeming the time because the days are evil. Esengeli to tambola na kati na bokebi makasi surtout na mikolo oto bengi mikolo na suka. Tozana batango na pasi makambo ekomi difficile batu bakomi oto bananinga na bambo bakata singa méchanceté za kokoba bila kokola. Alors esengeli biso to garder position to ba ligne de conduite to ba esika ni kote lema. Bongo to ko parler sur responsabilité. Il y a baboti to irresponsabilité baboti responsabilité ezali mot français eli koloba ete mosala oyo esengeli moboti asala en tant que moboti. Alors irresponsabilité ezali kozanga kozala responsable kozanga kozala mosala oyo ba pesi yo moboti asala mosala munene oyo Nzambe apesa ye ezala maman to papa ezala mosala o Nzambe apesa ye. Bongo tango to zali ko tika mosala na biso to tango to zali kutu koyeba te mosala na biso wana babingi yango irresponsabilité. Na mukuse mama kas apesa biso mwa muke responsabilité ya baboti ezali nini na mukuse pona to kende soso mwa musika. Merci pasteur. Bon, ma kambotoye na ngolelo ezali mingi lokola pasteur auti koloba wana irresponsabilité ya ba parents na kati na couple. Mais toza na ba thème ya minene mibale ote ko développer yango. Ya liboso to ko parler to ko loba sur divorce. Bokabwani ezali ba cause o ezo benda mabe na kati na ndako to mabe na kati na communauté na ndenge tozo mona ba kufa ba makambo ebele eza ko ya to ba mbeli na bana. Ezali toko développer thème ya divorce na thème ya délinquance ya bana. Pourquoi eloko nini ezo causer bana babi makali banda basala ka mobulo tozo mona wana pe eloko nini ezo tinda divorce esalema parce que divorce ndezali cause oyo bana bazo telengana na libanda yango toko ba makambo mibale ya divorce na makambo ya bana. Merci. Donc yango wana pasteur. Voilà. Donc ba point mibale ya minene oyo ndotoko simba mingi ezali divorce na bana lolenge nini bazali ko souffrir pe bazali ko zala victime ya manque ya responsabilité. Alors yo parent yeba ete ata soki ozali na nous jeune marié to jeune parent yeba ete ozana devoir monene ozali responsable na miso na Nzambe pe ozali responsable na miso na communauté responsable na katna na communauté na biso to na katna communauté esika yo zwami ezali ete ozali kotonga société société to communauté ezali lisanga ya ba famille basangani famille oyo bangonde basali communauté bangonde basali nation basali pays. Alors yo ozali parent ozali mokonji katikati na ndako na yo ndenge moko pe mboka to
pays, ton nation, ton communauté, ils allaient dirigés par un responsable. Moko zali to loba mokonji to kulu tuna kati na communauté. Lo lenge pe na ndako na yo yo zali responsable, zali mokonji, zali motambu si zali kulu tuna na ndako na ndako na yo. Alors, devoir na yo ezali to responsabilité na yo ezali kakate yako somba biloko otina ndako bana bale osomi bilamba ezali malamu, mais également ezali na aspect mususu oto bengi éducation ya bana kotangi sa bana bomoto ko sala pe musala ya maman liboso na papa ko sala musala ya maman liboso na bana pe makambo ebele mususu oyo tango ya ko développer ngo ezali te. Alors to to sauter likamo na responsabilité ya baboti pona ko kene na eloko oyo ezako sala biso passe na kati na communauté lokola tozali ko assumer tes responsabilités na biso yango nde toza ko tomber facilement na ba divorce pe na ka ya bana bazali ko kende na nzela ya mabe lolenge ba drogue lolenge ya kosima mbeli lolenge ya kozala impoli na makambo mosusu kozala rebelle. Alors to lobana na oyo etali divorce eloko nini mpenza toyebi ba raison to ba cause oyo ezali na kati na communauté na biso to ba cause oyo ememaka divorce kasi na kosenga mama grâce oyo meka kotoucher quelques points oyo ezali vraiment komema divorce to bokabwani kati na communauté eza kosala pasi na biso eza kosala pasi na bato nyonso pe bana bazali kotombe victime mingi. Merci pasteur. Awa toye koloba makambo ya communauté te toye koloba makambo ya foyer, makambo ya couple. Ndenge nini eloko nini ezo sala po problème o ezo koma ezali problème ya soit papa bakaboni na mwasi, soit mwasi bakaboni na mobali. Alo bokaboni na bango nde ezo bota matata nyoso na kati bana bazo koma ndenge wana. Eloko nini? Eloko nini etindaka mabala ekufa? Cause nini ya divorce ezo salima cause nango nini awa na kati na Angleterre to pe nini cause nini puisque mabala mingi eza ya kokabwana okomona mwasi aze pai mobali azali pai bana batikali bango moko soit mwasi azo sala musala na temple mobali pe temple bana batikali koyenga yenga donc eza le loko moko o ezo tinda ke mabala ekufa pourtant mabala ezo kufa mibali bazozo ba AVC basi bazo kufa mobali azo beta mwasi azo kufa tozomona makambo wana mingi ezo leka ngona tina nango ndito lingi toyeba na kati na couple et loko nini sala kapo mwasi na mobali baka bwana ndie loko tozoki na ngo yango soki ngala bandi koloba na kote na biso basi kote na biso basi ezali libala eza ko sala choix moko ya mabe pona libala parce que soki na ebandeli osali choix ya malamu te libala ko vanda malamu te libala mingi ezo kufa pona education de base tant mususu obali mobali na yoto yo moko mama ozwaki éducation de base malamu te bolimbisanga na place wana éducation de base eza kolobelo koni d'abord yo za mama soki epai na biso mingi bangala babaka nzete ko ya kepai etenga mima onalingala penza so babaka mwete moko kwa epai etenge mi mwango eliko ba nzete tango eza na mwana muke bakotia ba garde fou pembeni nango po nzete ekola ekenda sembo etenga matenga mate. Mais soki nzete wana etengami tengami na likolo kuna pe ekobonga te ekokoya toujours kote o etengama ki banda na bolenge nango ndenge pe mama soki ozwaki education de base malamu education yo zwaki pa baboti na yo yango nde yo komemango na kati na libala na yo eliko ba nini yo koya libala tete pona pona mbongo tope pona nini oye libala lelo lobi olobi yo lingi lisusu libala te olingi mbongo. Alors, okomi ko mata likona mobali na yo, donc okomi ko dirige, ko commande mobali. Lokwa na mboko pe ba pesa biso ba mama privilège ya kozala na ndako. Alors, ozwi ndako na yo, ovaye na kati na ndako, mwa mukebe papa alongwe. Pona nini? Pona mbongo. Alors, libali ezali pona mbongo te bandeko na ngai. Ba mama, libali ezalaka pona mbongo te. Ye baka te divorce oyo yo komemango na kati na ndako na yo. Ba innocent ba kopeye yango nde bana na yo. Po mama musala ne ezali education. Il faut éduquer bana na yo. Surtout bana no ya basi. Mama musala ko koboko lo bana no ya basi te. Koboko la bana ezali devenir, avenir pe devenir ya bana na yo. Ya progeniture na yo. Mais soki yo tiki yango, otikali na ndako yo moko, okokoka te Bible lobi, il n'est pas bon que l'homme soit seul. Yango nzaba sele ki aide semblable po bazala bango mibale. Kozala na bon, lenge tango yo zo mono za elenge, ozo wela te otika na ndako yo moko mais comment na ajonga na zanango oko regreter pourquoi lingaki mobali na yo akenda
Alors, ma cause mingi o ezo be ma divorce ezali d'abord un éducation de base. Ce que éducation de base ezana nda kote koyoka ne kozala te. O komona tam so moi ça lobby boy, mobala lobby boy e komi ko soine komi ko beta na makofiti kufa e koti. Cause nsusu ya mibale ezalo kola mobali ko vanda sima ya mwasi. Alors mwasi a dominé kamati autorité li koyona mobali. Muke mobali akomi ko kima ko bato maponda ku ezana kombo ya mwasi. Wana omoni makambo ndengo na bana so bazana kati bazo mona eza malamu te. Eza malamu te. Eza ka biso ba mama mtoto bandaka te. Eza ka pebi no ba papa mtoto bandaka. Me na kote ba papa na tiki pasteur ame ka ko bakisa. E loko nine sala ka bango. Po batika ndaku na bango baki ndako bala basi epa msusu. E loko nine tika ka bango. Par exemple, pasteur azana na eglise. Banda lundi ti dimanche yaza akaka na eglise. Azana tan ya kokoma na ndaku na yete, azana tan ya koedike bana na yete, azana tan ya kolikopesa na mwasi na yete, po mwasi abalaki pasteur te. Mwasi abalaki nde mobali. Siko e pasteur azana banda lundi ti dimanche to boye kosambela te. E sengel kosambela, il faut zana tan moko oyo yo kopesa ngo pe na mwasi na yo pe na bana na yo education ya mu, ya bana na yo parce que bana mibale mibale lingaka presence ya ba papa et puis bana basi mibale lingaka presence ya ba mama. Donc bino mibale bo bana na ki po bo boko la bana na bino ensemble mais soki yo papa okomi ko kenda wo musala na yo to pe obeta musala ke banda tongo ti butu mwasi okoya kokuta ya lembi to pe mama akamati nzela ke musala siko bana wa bokotika bango na nani. Yangwana na tiki nono pasteur obakisa nono mwa muke popi soto continue. Merci beaucoup. Responsabilité ya papa pe maman ezali motu ya makasi. Na oyo motu na otuni mosa ya papa ezali na kolobam na mkuse ezali ya kope sa direction na kat na ndako. Papa yende ezali moto ya ndako. Maman ezali mosungi ya papa. Ndeko moko mwasi alobaki ete kotosa libala ezali bongute. Oui, libala ezali bongute. Kasi principe libala elobete mobali linga mwasi pe mwasi tosa mobali. Alors toke banako renverser ba role pote soki mwasi akomi ko tambusa ndako wana ba role ezali bouleversé pe esika mobali akomona ete ezali susute na bokonji ya ndako to azana contrôle ya ndako te na tango na mobali ako se sentir minimisé to méprisé to ignoré to amoni comme si azali penza mobali te. Voilà tina tina nini ba mibali bazalaka un peu touché to akomona comme si mwasi azali kozwa ite lokola mobali pe memaka soit mobali akene libanda to misusu oyo bazakana makasi te ko supporter biloko ndenge wana batumba na ba AVC to ba crise misusu oyo ndenge to ebi kasi bible itali si biso ete mwasi to sa mobali na yo mwasi mikidi sa na mobali na yo mwasi pesa lokumu na mobali na yo ezali bongute ezali bolingo. Alors soki yo ozako pesa mobali na yo lokumu mobali pe akozala makasi mobali pe akozala akozala motivé akozana courage ya kostala mosala na ye ko jouer role na ye. Erreur oyo to na ko benga ngo erreur te kasi ba réalité oyo ko sema kati na mboka na biso biso mibali mingi oyo to pesa basi liboso na oyo etali vie sociale na oyo etali ba avantages sociaux to oyo etali makamu ebele na kati na vie sociale po mboka oyo basi bazana plus de facilité ke mibali ça to ye biango. Alors, danger zali nini, danger zali que soko pesi mwasi, mwa bokonji wana, bien que opesi wana ndenge mabete, kasi mwasi pia bozo wango soko na ndenge ya mko, asali o ya lingi, mingi mingi o apesi mbali, abengani mbali, tu apesi 100 metro, to ndenge na ndenge, o tumona ka, ezali malamute. Toke ba ete, mboka to sosiete na biso oyo, eme mabiso te na ritme na yango, kasi to demeure ndenge parole ya nzambe elobi. Na société nyonso atako na katini na ba société o ezali ba chrétien te ba yebi ete moto ya libota ezali mobali ezali mwasi te ezali ta ba païen ba yebi ete moto ya libota ezali mobali ezali mwasi te a plus forte raison ba chrétien oyo bazali ko refuser eloko wana ezali ordre établi na ba mboka na biso ezala ka soki mwasi azali koya epana mobali na ceremonie ya mariage mwasi akofuka malibosu na mobali akomelisa mobali kopo
ezalite bumbu kasi za obile kola kisaite mobali azali moto ya libota pe mobali pe kozo ngo te lokola occasion pona onyokola mwasi donc ezali penza très important ete na mobali na mwasi ayeba ba limite na ye ayeba ba devoir na ye ayeba responsabilité na ye alors responsabilité oyo ya ko diriger et singeli mobali azala garant ya honnêteté garant ya respect garant ya travail garant ya courage garant ya indépendance mwasi a dépenda kana mobali mwasi a kozwa instruction kote pa mobali cela veut dire mobali esengeli azala moto na maele esengeli azala moto na emoniseli azala moto na vision azala moto na ba principe ndako nyonso esengeli kotambusa na ba principe ce qui ndako ezala ba principe te ndako wana ekozala laisser aller anarchie ekokwea na kati na ndako pe desordre ekokwea na ndako maman soki papa azo pesa mitindo maman kobundisa papa te ezalite pona konyokola bana to ezalite pona ko manquer respect libosa na maman kasi ezali pona mwa mbolongo ezala pe surtout papa soki opesa maman reproche kopesa reproche te na miso na bana kasi okopesa maman reproche tango bokozala bino mibale maman pe soki papa azali koloba mabe ndakisa ata libosa na bana kokata ye lingala te kolobela mabe te kasi nde ezela soki bokomi bino mibale olobeli ye te awa olobaki malamu te awa ozongisaki malamu te responsabilité na biso ezali monene naza kozwa na papa na mama en tant que couple soki bana bazali komona boni papa na mama bazali na boyokani te bazali na désaccord bazali na nzela moko te ezali kozokisa molimo ya bana ezali kozokisa motema ya bana bana bakolobela kote kasi mwana atikali na pota na motema aza kokola na yango makambo ya kolobela ezali mingi mama grace réponse oyo ndeko moko mwasi alobaki te libala ezali bowumbu te na réponse ndeko mwasi wana okoloba nini mpo na yebi te ye ozali mama oyoka pe baquestion wana te oyoka pe baremarke wana to bareproche wana ete libala ezali bowumbu te nazali zoba ya mobali te ye pasteur merci nga na kozongisa neno ndenge yo lobaki mwasi il faut yo tosa mobali bible elobi boye te pasteur yo za pasteur bible elobi boye mari aimer ta femme et puis femme soyez soumise donc yonde mobali muto ko banda liboso ko linga mwasi ko linga mwasi na makambo nyonso na transparence yo okenda kosala musala yo mwasi ozoka mate lokola esclave bino soumission obino mibali bolobaka ngona basi bomona kalokwa basi baza ba esclave na bino bokamataka basi penza lokwa ba esclave mwasi azosala 24 heures sur 24 na ndako ape makate na tongo abongisolo biloko po okenda musala akamata bana kinotika na classe azonga abongisa ndako so mwasi azosala te abongisa ndako alamba asuku asala makambo nyonso akenda soko zwa bana azonga alambela yo bon ndenge moko pe na butu ndenge moko kaka wana penza totia ngo entre parenthèse po yo comprendre likambo wana bon siko tango nini mwasi akozwa po apima mwasi akomi lokola esclave yo koya kuna obandi kogangela ye osalaka nini bonabona bo oza kozwa mbongo na yo oli osala transparence na kati na ndako te yo ozozwa mbongo ozopesa mwasi lokola mwana na yo ya classe mwasi ayebi pay slip na yo te mwasi ayebi mbongo yo zwa keza te bino na mwasi maso yo lobi tete mobali fo a dirije ndako non libala ezali mwasi na mobali ensemble together bozo traite makambo ndenge moko eza tete yo za notorite autorite na yo bapesi yo ezali oza responsable ya makambo nyonso na ndako me soki concerne na makambo ya couple bino mibale boza together po mwasi azali mokuwa ya mopanzi na yo aza nzoto na yo aza esclave na yo te donc il faut kokotisa mwasi na yo na vision na yo bosolola mama likambo bonabona botoko mwana ndenge nini il faut tuna avi ya mwasi no po bible ebengi ye aide semblable na yo aza esclave na yo te probleme ekotaka libala ekufa mpo nini po bino mibali bomonaka basi lokola baesclave na bino ozozwa mbongo oza na banke na yo ozobomba mbongo mwasi na yo ayebi ndenge nini yo ozwaka mbongo te ozopesa mwasi no mbongo lokola mwana classe
il faut senga oko senga obite te mwasi azana ba besoin okamata mbongo loko ba futa ka l'état ya mbongo ba futa ka mwasi futa ka bana yangona ndo okamata nyoso to tikela mwasi boka bolaka ba facture yona kinchaso koka okabola facture na mwasi te okomi obimisi makoboka bolaka ba facture mwasi afuta ka boy afuta ka boy okogili soko pesa mwasi mbongo te poni ni po mwasi azozo mbongo wana te papa libala ezali together o baluba baka loa kutu somba bo vanda bino mibale bo traité makambo bino mibale libale zoku fapona makambo wana soki mwasi azomona mbongo na yo mobali te okomi si mwasi lokola esclave na yo okomi koganga ko beta toto mona ki angolo bino bino na nini na baba WhatsApp awa mwasi mobali abeti mwasi abali mwasi abeti abomie o to ba bobala ka basi pona bobo mabango te basi bakoma ka lokwa ba mama na bino po mama na yo abokola ona bomwana tangu yo bali mwasi na yo kusiko a remplacer mama na yo akome lokola mama no ye mutazo botela yo bana donc aza ko meriter bolingo na yo e pai na ye soki yo pesi mwasi na bolingo a 100% pasteur zala sur et certain que mwasi wana ako déconnecter mwasi ako tosa puisque soumission ezoya par rapport ya bolingo soki tozongi na bible po tozolo ba selon la bible Jésus pona a épouser église na ye o ezali biso église corps ya Christ a pesa ki sacrifice na vie na ye mobimba ami kabi na kuna na naikulusu ami bomi ami kabi mbeka pona kosomba biso tokoma ba epouse na ye a pesi bomoi na ye pona biso tobika au travers makila na ye donc yope mobali ezana kanisa ezana Ephesiens 5 ezolo bandengo na yope mobali o pesa bomoi na ye pona mwasi na yo outi koloba biso za garant Gara wane zali kaka tete engana za mobali droit de l'homme bino bokomi sangonde droit de l'homme homme o ya bino bomoni ngwe lusu za lokwa basite donc comme dictature alors soki libale koti dictature libale komi mwa makamoko ya, ya privé pembeni mwasi azokota na kati na ngote wana libale kovanda te donc ezali yoko ya ba cause o libale kufaka pasteur na pesho malo tozo komke sima esika bible lobite a tapé l'état et l'obité moi si tout ça m'balé au col limbola muke po bande komingi ba balobarité ezali ozo kuti na sala mumbu limbola muke esika na koto sa yandeng nini to oui koto sa m'balé d'abord bible tango nzambe asalaki Adam liboso asali Eve sima asali Eve na mokuwa ya mopanzi ya mobali ya makolote po mwasi za l'esclave te ya mapekate po boza na ndenge moko na mwasi te ya mutu te po mwasi akonza yote me akamata ki mokuwa o ya mopanzi esika moteme za la kapasteur alors mwasi ayena ndako ya libala mobali mutabali mwasi mobali mutapesi mbongo na sima ya mwasi mwasi ifa obeir mobali mwasi ifa respecter mobali mwasi ko benga mobali na e bebe te pona yo ka balangage ne komi bebe bebe parce que yo za musela nzambo ebi ke liloba ezala kana puissance na sina na pouvoir bon tango yo zo benga mobali no bebe il est bebe partout ako tambola ko koma bebe partout donc il faut ko pesa e kombo moko ya bolingo mwasi il faut ko tosa il faut ko respecter mobali parce que yo moko okokoka komema bomoi na yo na bana ti suka te mobali aza ko honore a honore yo na miso ba parents na yo pe na miso ya nzambe pe na miso ya leta okomi sikoyo parti ya mzoto na ye oye pona kosunga ye soki likambo ezali mama benga mobali na ona chambre bosolo la mama na ngaza ki kolobani na zako ba basola kana mobali na soso ya yambo soso ya yambo ezana 3h du matin wana moto ase alali na ba fatigue azalaki nango tango esili otutie ka obi chéri naza na makambo akoyebisa yo maloba oyo ya kimia oyo ezobima liboso na monoko na yo na bolingo nyonso epai ya mobali na yo ata soko alobi na yo te matoi na ye eyoki kokenda oyo akokenda ekobanda kozonga na mutu na yabi mama alobaki bo mama alobaki bo ah donc eloko nga na monaka na sala mabe tika na se corriger mais yo koko telema yona mobali bobanda ko swana yona mobali bobanda ka ko gangela mobali ozo gangela mobali obimi okimi okeyo lingi koyoka mobali te mama ko bima tango za bolenge ozo sakana libala libala ze loka ko sakana na ngote tunangana yebisa yo na ajo ngana komi nango na lobaka mingi na verbe moko si je savais soki babike bazongela ka bomoi mobali o akobalanga akozala l'homme le plus heureux du monde po na kosala ye likambo moko na okomise marque déposé nanga non pas po na komonela ye ko chérir ye ko honorer ye ko tombola ye na miso ya bato
kosala epeza po bato batala o rendre basi mususu zuwa pona mobali nayo me yo kamata mobali ozotika yo zo boya mobali ozo bimisa mobali na libanda tangu yo bimisi mobali nono na libanda ko kenda ke kuna molimo ya libanda pe kolanda ye bat mususu batelemi kuna bazozela po bazwa choki bazuye lobi yo koya kolobolobike ayena ngai atiki ngai bana bwena boy bana mingi bazwa ko beba cause na ngwezo utawana pasteur na kanisi na na répondre na ba besoin na merci beaucoup toki réponse à maman ou répondre na ba réserve na suggestion bandi mina na banzi ba auditeur même ça ba comprendre au nous maman lobi bongo na lingi na toucher eloko moko oyo peut-être aux araki aux ayko satana na moté ni kamba na femme seule eloko na pétango limi na ba mboka na poto awa basi mingi to ba famille mingi ba lingi ba sala ki femme seule cela veut dire mobali asala lokola avant d'akawanate l'état ibi ki mobali avant d'akawanate zakaka mama na bana pour na été ba futaka ba taxité ba futa mambongo mingi tena ndaku comme ça mbongo wana ba tsena na poche mais tu peux suka suka pe et bien ba inda moi c'est pas comme ça on ndenga solo akumi makonja ndaku pla bengali mobali donc makambu isala ma mingi na domaine wana alors tout toucher moi le kambwana et surtout en tant que biso ba chrétien puis en tant que maman okolobani na oyo yebito na oyo yoka pasteur d'abord un ezali erreur moko munene soki mobali ngima ki le kambwana ki bakabola ndaku ndaku koma na kombo ya mwasi mobali ayaka kobata manasima ezali erreur munene penza soki mobali approuva ki yango mais soki mobali approuva ki yango te biso toza ba chrétien toko landa ndenge nini liloba ya Nzambe eza kotinda biso tangu yo kamati mobali boyokani yo na mwasi na yo ke mwasi azwa ndaku yo obata maka ba foto no na mire za akate ye azalaka lokola ye wana yo bata maka kalokola ozakaka friend oyo kotala ye parce yo moko kamati libala noti yango na libanda parce que omoni mwasi sokatikali ye moko femme seule tangu asa bandiko zo amani akomi ye moko akomona yo donc yo o changer échelle ya valeur. Donc il y a ce qu'a commis l'icolo, il y a commis la sénaï. Aza ce qu'on a autorité, aza na même mis l'icolo na yo, pour na kolobano n'importe quoi, pour il y a moyen le banez alité, pour aza na position ya faiblesse il bosso na yé pasteur, aza na position ya faiblesse pour ndako l'icolo ndako aza na combo na yé. Yo y a bibiso ba africain dengni dit aza la, ba africain na lo ba en général. Na epa na biso mobali mutakenda kamusala, moi c'est avant d'y kolamba biloko na ndako. Mais ce qui na mboko ezo senga ke moi si pesalaka normalement likamba ko kabolanda ko eza malamu te ko vivre femme seule eza malamu te ndeko langa soki yo olongola mobali otikala ko vivre yo moko femme seule na kat na ndako yebaka te moto mususu ko ya ko remplacer mobali na yo soko za mobali soko za na bana basi ako bimana bana basi wana soko za aza mwana mobali ako komisa mwana na yo pd ako komisa mwana na mobali pd pe bana bakoza na stress pona makambo wana eza malamu te valeur ya mwasi ezalaka na mobali Nzambe tango alobaki il n'est pas bon que l'homme soit seul Nzambe amikosa kite Nzambe alobaki likambo ya solo lelo ozo mona malamu po ozovana na ndako oza femme seule oza femme libre ozo zo mbongo mais sikoyo education ya bana na yo oyo botaki o sacrifier yango voilà pourquoi tant mususu yo ke musala mobali azana ndako te bana bakomi kotelenga na bakomi kokota na bakamaradi moko oyo yebite bana bakomi badeleka bakomi kobima na balabala bakomi okumwina bandiko tia biloko ya matoi akomi kokanga suki mwana mobali akomi kokanga suki akomi kokolata ba patron ba bomba benga kasoki lobat ko beba na mwana nyoso wana poni ni po yo moko mama na age moko ya se okoki kokoka mais na age ya likolo soko zana bana basi na bana bado okokate surtout na mboko okokokate po education ebongaka mama na tata bino mibale bo sangisa boyebi na bino nde boboko la bana malamu mama soki ozoyo kanga ya solo na yebite circonstance nini etindaki yo obi misa papa na ndako tope oluka ndako ya yo moko zongisa papa na ndako pe papa yo papa lokolo zo yo kanga zonga na ndako bimisa ndako aneza la ndako mbongo eza na suka te mbongo vraiment eza na suka te to yakite pona to ya solo mbongo esunga kabiso moto mtasala ka mbongo mbongo mtasala ka moto te okoko sacrifier via bana na yote otikala yo na bana tope yo papa oke ne pa mususu ozonga ka lokola moyibi me eza malamu te papa wana libale zo kufa eza malamu te merci na bandi to ki yango po ete mingi baloba ete ezali moyen de vivre batignon so basala ka yango ezalango rythme ezalango système oui kasi bible même si vous souhaitez n'aimez pas le monde ezana kat na mkanana 1 Jean 2 15 et 17
bolinga mokilite bolanda mokilite pambate oyo azali kolinga mokili bolingo na nzambe ezali kati na ye te toza ko vivre na mokili oyo mokili oyo za ko tangisa makambo ebele mokili oyo za ko pesa biso ba fagite ba voix ebele ba proposition ebele kasi bible esengi biso ete to tambola te lolenge mokili za ko tambola to tambola lokola bana na nzambe atako okozanga soki pe mbongo ebele oyo ba msusu baza ko nginda na bango ba osala ba tapage atako okozanga yango kasi bible lobite malamu muke ya moyenge beni plutôt que ebele ya moto na masumu mieux vaut kutu olia moi biloko na yo soki ndunda soki soso na yo na kimia plutôt que olia biloko ebele mesa etondi kasi na chagrin pe na kobanga ozo kobanga soki police a yeto soki batu ya l'état baye pe surtout liwa moto ya lifelo ezali liboso na yo mais pasteur nako okata yo maloba mwa moke limbisanga. Mais au moni ça dépend ce qui moi si na mobali bayoka ni basala likambo wana. Ce qui bayoka ni basala likambo wana lo mobali yo ko supporter conséquence wana parce que yo moko moto lingaki yango. Mais elo msusu basi basala ka poni mobali aza gigolo. Afanda kana ndako asala ka musala te. Mobali musala ne ka ko bima ko kendo beta ka masolo na ba shop tout ça. Asala ka musala te na banganda. Mobali asa komi papa mais aza komi lata lokola mwana muke. Ko sala mamaka moko oyo eza na auto zo bango manque éducation de base exact donc eza na sens moko te yo moto so koli obali okomi responsable ale yo olobite moi sa bimisanda ko yo siko yo obimisanda ko soke pa msoso so basala kande ni na ebite parce que nazana ona mutu te ale siko yo obandaka ko yaka obandaka ko yaka mais absence na yo moi si wana akoko tsape mbali msoso na kati na ndako akoko tsa mbali msuna ka epe depa na yo kuna eloko pe ko tinda yo okinda ko bible lobi na mukanda ya 1 Corinthiens 7 ezolo beloko nini ke mwasi na mobali boka bwana nokite bozonga nokiso boka bwana ezala kaka mama moko pona priere soki boete bozonge sika moko nokite satana akosabino botamu yo papa lokola bato wana bako yako kengela ndako yo sikoyo oke na yo oke ko bata makuna pase na roka belo li solo moko sœur moko to zaki ko sambela biso ni pa ngala zala ka bete langa li solo abi en tout cas mama grâce na kenda ki na ndako na tanga te motu moko na kenda ki kuna motu wana avanda ka sima mobai ne ka ndenge bato sutu basanga me azamo sa ele anzambi sima ya mwasi na ye alors esika ya vandi kuna atinda kabana na eba nonga ka soki bato ba yaka kutala ndako na bazoya tango bato social tango bana ba moni bato wana bazoya bana babeteli etangwa me balobi na lingala te papa azo bazoya papa sikoyo akosani ko zala moto ya maladi yana na ki bato wana baye bazosala bazotala eti bato wana bakamati bake alo ye kamarade na ngana zalaki epa ya mwasi ya musai la nzambe wana po aza kamarade ne bazana likelembe sika moko alo tangu ya moni makambo ndenge wana alobi mama grace na basali la nzambe pe bazokosa makambo ndenge wana omoni credibilité na yo mobali ezalite mobali nzambe atiaki yo po osala musala. Mais si vous avez un peu de perte de crédibilité, non, même dans la monde, vous avez une valeur. Vous avez une valeur. Maman, je suis là pour vous, vous avez un gigolo. Vous avez un yote. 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 Vous avez un okozwa vertige pe okoyi pe kingwe bukani toke ba penza et surtout odzo kosala bana bazali komona bana ba kokopie oyo ba moni na misu na bango bana ba kosala te oyo zali koyeba bango te mwana tanga malamu tanga na klasi pona ozo musala malamu ozala honnete ovive boy mwana akoyoka wana te mwana akosala oyo ya moni na misu na ye tango ya moni boni yo ozali kokosa leta ndenge nini yo na mama boyoka ni pona kokosa leta mwana pe akona na rythme wana soki mwana amona ndenge yo melaka masanga ndenge yo olangwaka mwana pe akona na lokolo wana po mwana asalaka oyo ya moni na misu na ye mwana pe yo yibaka soki mwana moni ke yo yibaka na yo obetaka no bakula mwana pe ekopesa ye posa na pe akomona comme si ezali normal po ezali eloko oyo ye ayebi ayebi eloko mosusu te na vie na ye alors yo nde sala makasi ozala modele ya mwana ozala responsable na kati na bomoi ya mwana na kati na mayele to na mutu ya mwana surtout spirituellement moboti wana na pesi devoir surtout na papa
papa ozali wana pona ko non seulement ko pesa mitindo mais également ko protéger famille. Alors ceux qui peut-être oyeba kangote yeba yango bandalilo. Papa ozali wana pona ko protéger pa famille sur le plan spirituel. Ndiki na bamboka na biso ezalaki eh toki ni sika nganga songo boye abati la famille. Te nganga abati la famille te. Pambati nganga wana ko mema bino na mwendo ki moko boye ati bino na sans été. Or ezana ndo ki moko wale ki ndo ki wana makasi. Na makasi. O peso ka linga lia bino aliena bino na ndo na nganga wana. Kasi mutu ya ko bati la famille malamu ezali nzambe na likolo. Alors papa yondo ozali sacrificateur ozali prêtre na ndako na yo. Ozali pasteur nanda kunayo sala musa nayo ya prêtre sala musa nayo ya sacrificateur nanda kunayo bonde la pona bana nayo zwa tango ya kutanga mokanda na nzambe elongo na bana nayo ezala kaka te moko na dimanche tango bokusana na batu pe soki pasara pe si totanga soki pe mokanda na Jérémie Kingandi botangi pe soki wana te papa yo ozali pasteur ti na nanda kunayo liboso na mama pe liboso na bana. Maman, yo pe sala effort, sala effort pe ofungula kamukanda na nzambe liboso na bana. Ezala kaka te ke soki komi moko na dimanche ofunguli bible otangi banda lundi ti samedi bible kutu esike koya oye barate. Mwana ezali e responsabilité. Oko pesa mwana bumengo ya mokili. Santé, c'est bon. Kelasi, c'est bon. Tango soupe kelasi mwana pe to sara mwana mouté parce que ba boti mingi ba yibi kolanda ko sala ba devoir bana te. Otinika mwana lamuka kende klasi sukola lata uniforme na yo lata sapatu kende klasi mais oyo mwana ayuki na klasi oyebite soki ba yebise makamabi oyebite soki ba kondisye kindoki otunaka kutute ezali responsabilité ya papa surtout ya papa mais également ya maman ya koyeba eloko nini pana baza koyeko na klasi pe oyo kayango pana ba yebisa yo soki ezali malamu te yebisa bana ke oyo batangisi bino ezali malamu te parce que ezala kande boye wana ezali responsabilité ya baboti baboti mingi surtout na poto awa ba parents mingi ba batika mokumba ya koedike bana na ekolo pe na balabala pe na surtout internet bana mingi soki osali constant oko remarquer ke bana mingi batunaka ba question na bango na internet na Google. Pourquoi? Parce que biso ba parents to tika responsabilité to démissionna. Au lieu que to éduquer bana to sala ka yango te. Dou bana bana na besoin ko apprendre ko zo ba réponse na ba question e belé e sala mitu na bango. Lokola yo parents o zo ka tenté ya ko solona bana to ya ko tuna bana boye ko lini na classe to makanisi ezali nini concernant futur na yo. Lokola o tuna ka mona ba question wana te mwana akozwa na balabala. Soki mutu moko ebisi ke ndenge za boeto ke kote ka pimbo soko zimbongo osoma BMV mwana kosala nini andimi alandi lobi lobi mwana kote na boloko lobi lobi pasi kote mutema ma mama pasi kote mutema papa ezali parce que na se soko tali malamu ezali biso ne batu to sala ki musala na biso te en tout cas ezali mbela to soko singa na biso nyonso to yeba na ko jouer responsabilité na biso rôle na biso. Alors surtout to éviter maman éviter ko koyogi sa papa soni liboso na bana pe papa éviter na koyogi sa maman soni liboso na bana pambate soko sa ndenge wana ozali ko zogi sa moninga ozali ko ridiculiser moninga et puis surtout ozali ko longola bana confiance et pas na papa pe maman dou mona luka confiance na libanda esika sikoyo akokota na ba groupe ndenge pona ayoka o ba koyebisa ye. Ezali penza eloko moko très sensible très délicat to simba yango malamu évidemment na maile oyo sana yango na ba point o to bimisi awa okomona ete ezali problème moko très sérieux responsabilité ya ba parents to simba yango na maboko sur le plan spirituel yonde mutu okobat la famille bonde la kapona famille na yo butu nyos avant olala ata soko lembi bonde la pona mwasi na yo bonde pona bana na yo tous les jours. Vous en avez besoin nganga mokote, vous en avez besoin tout ce pays apporte mokote ya nguya, vous en avez besoin te ya prière moko spécial pour na te ezali prière na yo. Yo ozali ko bondela. Na lingala ko toloba ite, baboti bazali banzambe yase. Ça veut dire parent azana autorité sur bana na yo, autorité directe. Ndoki o abuti li banda azana droite ya ko toucher bana na yo, soki yo otiki vidite. Mais soki yo o bondela ka ndoki moko ti ata auti soki pe na niveau ni to so pe wapi azana pouvoir ti akokota kosimba bana na yo soki obonde laka
donc ils allaient devoir monter né dans mon maman car Susanna na zone là aussi ma côté à couper sa maman conseil na ba papa pour to avant tout quand on a ma cambouma les singles et tout si les années on a ba parents maman naza maman lokolayo papa oza mobali bana na bino bazali fruit ya bolingo na bino. So ki yona mama yona papa bozo yo kanate yeba makambo e baby to mona ka ba comportement mususo pa tem na mususo bandaki education de base esa nécessaire mama zala pene na mobali na yo pona ko te ya kaye ko pesa kaye bwanya to pe savoir vivre ba papa mususo ba yebi savoir vivre te esa ba makambo moeto lo bango mingi awa na television esa te na katete wana to kosala ngo prochainement na ba kosala ba atelier cela veut dire to kutain to solo li to vaniska mo we oke tebe ko zate mikro ko zate meto solo li to kosala ba conseil oui alors to ko kutana wana to soki mikro ngo komi pene to ko leka apo na ko yebi sabino e sika nini pengonga nini po to solo la na ba mama to pe na ba papa to solo la ensemble po mabe eleki mingi e uti na manque ya education de base tokola batuna quartier na bango yeba quartier ezana ba état d'esprit na bango ezana milimu na bango yo kumbi yango kuna oye na ngoti ao makambo ya mboka na biso leo tika yo memi ngoti ao awa pe bazana education na bango ndenge mususu alors siko soki biso tozoka mata oya mabeto zalaki na ngo kuna toye na ngwao au lieu to se corriger to kamata ta ya malamu tozo tika la kaka ndenge to utaki kuna ekokokate e bana bakolanda yango. Exemple ni nangi ko pesa mama Nicolo yo makambo moko ezobima e komi ya sika e matiti na église anniversaire ya libala même na ba pasteur ba komi ko sala ba anniversaire ya libala anniversaire ya libala bomona wapi libala soki sali 20 ans otoke no sala anniversaire tango bino boke ko sala anniversaire anniversaire nezo senga bino bolata bosala bo bana na ndako bana bazo telengana ndako botiki bana boke po boke ndakana bana te anniversaire ya libala muziki e mususu soki eloko nini wana ba fete sur ba fete bana bazali sacrifier pona makambo wana e kuna na ba fete okenda kokumba bokuta ba comportement mususu mate ya moko na koyana ngo awa kolobaiza makambo ya ba dadi na ba mami makambo eleka kana kati na ba fete sika bokindaka comportement kozanga education de base dadi mami bokoyo kango ao a suivre pona matea wana alors pona ko conclure na ebisi bino papa na ba mama bozonga together botika ko kamata makambu na bino ya kati bo mi manango libanda politesse ezalaka na ajite musalanga na sala ki babaki discipline ezali bombu te mama tosa papa na yo ata mobali yango moni aza ndenge nini tosa ye ye mutapesi yo valeur papa soki pe moni mwasi na yo aza ndenge nini ndenge musale moko aza ko benga mwasi na tata moko aza ko benga mwasi na ye 3h mweleka donc mwasi aza ko tambola makolo mabata alors au benge 3h mweleka alors eza malamu te soki mwasi no aza na defo soki mobali no aza na defo yo lingaki ye pe lingaki yo bo vanda esika moko ata makambo ezali bo bongisa esika moko ko swanaka na miso ya bana eza malamu te ko bimisa kama makambo na bino bo kenda ka koloba ka ngo libanda to na landaki na WhatsApp lelo mwasi mususu na kamaradi na ye boye abeta kama solo na ye na mobali ne meme ya chambre na kamaradi na ye kamaradi wana ye wana abete mosinzo akomi na ye mususu akomi kutu na mwana na ye babota mwana na ye ya 21 kamaradi na ye akomi mwasi ya mwana wana masolo na yo mama tala kamaradi neni oyo zo tambola na ye tala kamaradi nani oyo zali na ye papa tala kamaradi nini oyo za na ye konseye nini yazo peso pona mwasi na ona ndako ta mususu ye wana kamu tayaka kulia na mbeto na yo keba na bakamaradi nde mtu bazo boma libala koyoka libanda ya honde mtu ezo boma kama bala mingi na Londres oyo na kanisi konsenga na zalaki na ngopo na kopesa ba papa na ba mama ya ngoan. So kito leki na makambo ya bana siko na utika pastera banda komisa toki ndakoloba. Pourquoi bana bakomi ba delekan? Avant to leka na kamona bana na bakisakara iloko moko ya responsabilite. Responsabilite ya parent na roba mingi sutu ya papa ezali pe ya kokengela nani yango zali kamarade ya mwasi na yo
pe ezali pe devoir ya yo mwasi ko kengela nenango ezali camarade ya mobali na yo pe surtout ya koyeba nenango ezali camarade ya mwana na yo to ya bana na yo ezali très important parce que ma baite les mauvaises compagnies corrompent les bonnes mœurs. Ceux qui ont un camarade ou ezali mouyibi atako yo yibakate mais le ko la butambo la kana nzela moko deux possibilités soit que ye akolanda yo tika ko yiba ou bien yo kolanda yo koma mouyibi le ko la ye. Or l'expérience était pour telle sabiso était mingi mingi batu ba kopia ka mabe plutôt que malam malam c'est ça to bisaka ndaki samuke botali exemple botali match moko boye to botali évidemment ko salami tango kutuna batu eloko ni salami kuna okoromake que batu ba kopesa mingi makambu o ezalaki ya mabe ya négatif maman arrête qui ça pas tout le monde était en mal dans les liami et pourtant makambu et salima qui a ébélé à malam kuna tout maman a sali makambu malam ou ébélé mais nous on a élégant na mutu mais à quelqu'un ça pas tout oh maman a été en mal y a un étiquette na mutu naï donc batu barrette na ka mingi oh yo ezali ya mabe les mauvaises compagnies corrompent les bonnes mœurs papa yé mana kotié que compagnie ya bana na yo koti kati bana batambola kaka kande mwana soko baningane baye toki ko beta bale bake oh tuza na feti mwobwe toki ti to kufisa bana ebele mwana ke feti akomi kuna na feti babete masasi pona nini parce que nanda ko wana mwana na azalaka une partie ya groupe mwobwe ya ba gang mwobwe bazana kine mina bango entre groupe wana groupe oyo tamba komi kuna ko mwana no ebeke le kote mwen ay ba pe ba code te baninga ba kimi ye ya temi kaka wana ebeti ye tukune ngwe bele ana londo boye biango pe na sio pe sel maramina ba France na ba Belgique na mabuka mususu to ye bana ko vérifier compagnie camaraderie ya bana biso ezali devoir na yo ezali responsabilité na yo kotika yango tina maboko ya l'état kotika yango tina maboko ya police tina maboko ya sugi pe église to pasteur te ezali devoir na yo pasteur azal musala na ye en tant que musala na nzambe na kati na église mais yo pozali na musala na yo na kati na ndako na yo pozali pasteur numéro 1 na ndako na yo éducation ya bana eza na maboko na yo pe koye ba nzambe ya bana na yo eza na maboko na yo eza na maboko pasteur te ce n'est pas le pasteur qui va enseigner à tes enfants la parole de Dieu mais c'est toi qui dois enseigner à tes enfants la parole de Dieu na zongeli ezali devoir ya pasteur te atangi sa bana na yo parole de Dieu mais ezali devoir ya yo parents atangi sa bana na yo parole de Dieu voilà pourquoi ba dérapage musu ya salema mingi. Pourquoi? Parce que bandeko ezala mibali to ezala basi opesi pasteur beaucoup plus de pouvoir ou de liberté yangone misusu ba utilisant na ndenge ya mabe kasi soki oyebaki ba limite na yo nde peut-être ba dega mususu enge ko sale mate muto azali chargé ko tanga sa bana na yo surtout bana na basi ezali yo parent ezali surtout yo maman makambo ya kolobela limingi kasi pona tango toza kolekana bongo to koma na étape ya bana o bazali likabo les enfants sont un héritage un don de Dieu pour les parents bana bazali likabo o nzamba pesi epana baboti pona bazala bénédiction ma grâce na pesi maloba. Oui merci pasteur bana bazali solo likabo o nzamba pesi epaya baboti. Oh, soki yo papa omoni ndenge tolobi ke divorce ndezali cause mingi oyo bana baza ko beba po bana oliebali ya biloko ya ndako bazokenda kolia biloko ya libanda et puis bana mingi bazo beba pona nini pasteur mboko toye tozo mwana batu ya mboko bakolo mboko mwana soka bota milelo bafungule le compte na banque azozo ambongo mbongo bazo futa ye ezoleka na banque ti mwana na yango na bango bayaka ba pauvreté bakoma ka ba riche po nini po bapana na bango ba inculka makambo na mtu ya bana wana mwana na yeso ka bota mbo ifo bafungole compte na banque tandis que biso ba poso yo mingi to fungula ka bana compte na banque te mbongo na misheza kaka makelemba mbongo na misheza ko kenda kusomba ndaku na Kinshasa ko kenda kobala basi na Congo mbongo na misheza kaka biloko ania ba fête ya ba anniversaire tout ça. Mais bana na ndako okomona mwana za na manteau moko asana ngota msu 2 ans ti loboko kwa manteau ekomi mokuse awa azaka kana manteau na ekoma kolumba solo azwa ka manteau msusu te okomona mwana za na sapato etenga manango pona nini mbongo ya ko changer ezalite mwana botama awa na Angleterre tata na ye azali British mama na ye akoma British
from Congo. Mais si koyo mwana wana abima tangambo wa kina na France te. Akomata ana Norwich te. Bana babi makate, bavanda kana ndako. Tandis que bana ya mboko na classe bana babeta ka ba masolo. Batambolaka. Biso tokenda ki vacances na Canada. Biso tokenda ki bona Canada. Bana tango bazo kola, baza ko longola makambo ya mabe bazo ko kozwa makambo ya malamu. Mais soki mwana vandi kaka kaka ni eloko ni internet. Internet ezana makambo mingi ya mabe na kati. Mwana mwayezo mupepe ya libanda akola atala pe a France ezandenge nini, Hollande ezandenge nini, Canada ezandenge nini, États-Unis ezandenge, Belgique ezandenge. Mwana avanda kaka au ayebi makambo wana te. Azali bloqué. Même na ville au na centre ville mwana yebi yango te. Baza bloqué. Bakenda kisika te bavanda kaka wana kaka koliaka chicken and chips. Eloko mama ta msuna ndako alamba kana yete. Bana bayebi kolia madesu te, bayebi kolia pondu te, biloko otozo lambaka, otozo somba, etondi na bapoazon na kati. Mm-hmm. Bana bazo lia kaka yango, bana bayebi elengi ya Thompson te, oba lambaka. Thompson ango omona baka matu baka lingi zikite, me Thompson, omwe soka abete leo Thompson ole, balobio zakala, zakala te, modele ya kulamba nde. Alo, biloko nyusu tu wana bana bazana angote. Bana bakumiko kenda kulia kabiloko na libanda. Tamusu plasyo yo kenda yuko tika bana. Epaya batuposo msusu. Bazana bambua na bango. Bazana makambu na bango. Pena batamusu bakaramba nyoka na bango. Oyebi molimu nino yeza kanandako wanate. Bana bazako kenda kuna tangu yo mama uza tamusu na musala. Tangu yo papa uza na musala. Tope boke soki wapi. Bana bazo uzwa edukasyon ya balabala. Mwana yebi parfete, mwana yebi deodorate, mwana yebi ata mbongo argent de poche pona kokena na ngona classe te. Bana bazo bima bazo somaka mwa ba chicken chief na bango mwa ba bombo, mwana no avandi kaka. Frite trop ba frite. Eh ba frite. Kaka boy kaka lolombo azokenda kaka ko senga. Give me bona boy te, yo moko komisa mwana na yo rich banda na bomwana latisa mwana no bilamba. Okena ba magasin ah bilamba kuteza na ngo shirt. Metala mwana, tala mama, eta mama zo ya neglise. Parce que soko tali mama motu na eti na se lokola lingia kota na likolo. Metala mwana na yo mwana tamu soza na masebi awa mwana sukolite. Tala suki ya mwana krepi mwana salite manto solo ya Thompson balamba kinanda. Mama yebi musala na ete papa kutu azala kakuna te. Alo tamu bino bo kamati bana bo sundele li bango balabala. Balabala siko komi koboko la bana. Alo bana bakomi kenda kozwa makambo ya balabala. Mwana no ya mwasi asi azana agent de poche te. Motemo wako na point ako lakiseka la mwa 50 livre. Ake, abebi si mwana. Mwana mobali, azo akate loko mokote. Ako tamba na bakamarani na hii. Baso, bino nde yun, ote, my daddy, oh my. Abi bon, yaka, ngana opeso 20 livre. Soko kamate loko teki, toko zo emele. Mwana landi, ale. Nzela nyo sotu mwana keko beba, yangoa. Ndako ekoma moto pona bana, libanda ekoma esengo pona bana. Po nini po, negligence ya ba papa na ba mama, bazali esika mokote, bazo landa, evolution pe edukasyon ya bana te, yango bana bazo beba, yango kufe zo kota. Merci beaucoup. Na kanisi juste vie to témoignage ya couple moko na mboka oyo bazali mobali azali anglais, moi c'est française, mm-hmm. bamindele. Mm-hmm. Alors mobali azali comptable, mm-hmm. asala na centre-ville, comptable ya quartier centre-ville kuna. Mm-hmm. Alors moi si azalaki to azali juriste, asala droit. Mm-hmm. Tango ba balanaki balobite ndenge to le boye to kubanda kubota bana. Mm-hmm. Alors et c'est nécessairement tous wa tangu pona ko tang pona ko éduquer bana na biso. Mm-hmm. Balobini ni. Il faut moko na biso atika ko sala pona avant na ndako avant de la bana. Voilà. Bamindele. Mm-hmm. Et comme c'est qui ngai tang na mona ki bango pe na bandeko oyo to yebani to mona famille wana en tout cas et comme c'est biso ko mona bamindele ba raisonner ndenge wana. Oui pasteur. Moi c'est lobi ngai na tiki musala ngai ya ki juriste na koboko la bana. Ah voilà. Ba boti bana 4 Bangonyo so batangi banane bande li première ti basi ti université Bangonyo so 4 Bangonyo so ti tangu ya suka a commune université a lingas lisa ndes ko mama zongeli musala ne a droit. Voilà. Donc pona ko loba nini pona ko loba ite to mi ko sa te ko loba ite to za na poto e singeli to za na mbongo to za na mbongo oui ko za na mbongo mais yebete vie ya mwana na wezali plus important que ba million euros anango mais mon sosu pasteur basala ka musala na bampo na Kinshasa pona oui. Basombela batinda mbongo na Kinshasa pona basunga bandeko na Kinshasa to boite mais okoki ko sacrifier vie ya bana na yote po bana na yo bongo lelo so biso tozana poto eliko pa bana mutu babengi biso eza pona bana eliko poto lona ki malamu ndako yo apesi eza pona bana oyo boite c'est ça
bon sikoyo yo bana na yo ozo négliger bango o ke no sala musala ozo travailler lokola soki nani bon allez siko mbongo yo zo zo bana na yo bazo lata te bana no bazo liate bana no bazo jouir na bonheur na te lelo soko yo zalite bana nana mtako bako koma bana balabala to so mona na kisa bana bazo telinga na balabala pona ni maka possibilité ba msuso ba para bazali msuso abengane po possibilité ko lesa mona zate mais yo komi ao landa classe ya mona na ko koza kozwa ko pesa mwana education eza kaka tete osala université ba mama na biso batanga kate ngai bana nanga na zaki soki na tali kaka bango na biso ba bi regard sur l'histoire veni miso nanga ko tala bango sur le bima kamwe mwana comprendre que maman c'est pelité maman c'est pelité maman lingi boyete mama ki 18 heures ko tala bino na ndoka moto msute pe bolia biloko moto msute ba kola ndenge wana 18 heures na ndaku nanga biloko akolia ba kolia kaka o nga mama na bango na zolamba bako kenda kolia biloko ba tumsusu te mama koma yo kotika mwana no akenda na ndako wa mwasi mususu yo kamati no kesho kifeti o kamati so ke universite o kamati no so ke pa wapi osundoli mwana osundoli meme na mobali na yo mibali pe bazaka lokwa bambwa bakata bango singali mbisa na pase ka soki kaka ponyoki mukebo okoka ka sango kuna o zakalaha te parce que yo moko kolamba oyebi yango te oyebi kolamba te oyebi pe ko chérir mobali na yo te obenge ka bébé bébé mobali na koma bébé alors ma papa pe yo kuna o mona mosho eh yo yakao eh yo papa mosi mususu akoko lena mobali na mesa te mobali ngi badle na mosi na mesa te fo ale ka na kuizi meme tito komi awa bino pe ba papa bobongo la neno ma manière na bino akoza na basi yo lobiona ezali mo ezali ka mungunene surtout bande ko na biso oyo to kola na coutume ya kolia mobali na mesa mwashi na cuisine ezali bolingote ata ko ezali coutume na biso bande ko kutu oyo bande ko na biso ya bundu ya Kongo pe bande ko oyo so balinga to zongela bomo to na biso na pishi mino lo sa ko mbote mingi kasi ezala makamu mususu oyo penza ezala nzela te yo mobali olia na mesa na ba camarade kasi mwasi alia na cuisine ezala na sosete yumo ko soko tali kanisa ka na mutu na yo na mayele oyo ezala nango ezala na sosete po mwasi obali azali motema na azali bolingo na yo azali camarade ya liboso na mukili siko po na kolia ya ke na kolia na cuisine lokola mbwa ezala bolingo te c'est ça donc esengeli to changer na makambo ebele to zwa responsabilité ce n'est pas la coutume ndem de ko dicter comment ko gérer famille na yo comment ko gérer vie na yo te nzama peso pe mayele ya bon moto yo moko juger otali est-ce que ezala sens o ezala sens te na mona ki video moko jeune fille moko akenai ko tala famille na mboka tanga komi na mboka ba parents ba MCI mwana ndingo ye awa se osali kutu malamu zombeli kata soso kingo fille ngwa boyi na motema moko heureusement boyi na motema moko pourquoi parce que aibi que nazali mwana devant ba boti c'est une nature sa coutume mais pas jusqu'à ce point là na kata soso kingo ponani ensuite mais na kata soso kingo ponani nga na yepo na kota la bino comme na kata soso kingo on te reconnaît la linga ba kata ya kata kingo na yemoko oh a éviter que wana zali bon a ébi certainement pour atteindre la rapide ba vidéo ba internet atteint ba livre ezali o zali ko mamutu tant on vit soso zo kata kingo ezali ozo ko sala sacrifice zo ko mamutu donc na kata na ba coutume na biso ezana na makambo ebele oyo eza malamute donc tant que tu zongela ba coutume na biso esengi to zongela makambo oyo ya malamu entre autres respect lusito na mboka na biso mwasi akopesa mobali na ye respect ata ko mobali azali na mbongo to azali na mbongo te esengeli o respecter mobali na yo soki azali na mbongo gloire à Dieu soki pasa na mbongo mingi te kumisa nzambe bolia muke oyo bokokoka kolula te oyo ya moninga na mboka oyo balobaka elanga ya moninga ezalaka toujours na matiti ya vert ya kitoko mais tango okokota kuna omonaka ezali kutu na mabulu misusu ya mabe koleka lupango na bino donc kolula te vi ya moninga kolula te mutuka ya moninga mobali wana azali bien mwasi nekutu azali boye to mwasi azali bien mobali nekutu asala bandako boye kolula vi ya mungi te yo nde linga otonga ndako na ndenge bibebi te la femme sage bâtit sa maison na bandi tokomi na suka ya emission na biso est-ce que ozana likambo ya suka yako yebisa na bandeko na biso merci pasteur ba mama na lingi bino mingi bino nde mutu bozo sala po batu batonda na mokilo batu babimi na mokilo babimi na libumu na biso biso toza batu a valeur biso ba mama po libumu na biso ekumbaki oyo mokili mombezo gumba mela Jésus mo libumu na biso alo boza na valeur Sara azaki kobenga mobali na ye mon seigneur
Alors to sa mobali na yo mobali azaka ka mobali ata mabe ata malamu kolinga jamais libala na yo e kabwana mota kosa yote mbongwe kosa yote ata ndengeni na tandengeni mabolongo no na seye bakaka te mobali akozala kaka wana soko lobi o kanga biloko no bi maloba ngana okanga biloko te mota ko biwana ndako te to ko vanda kaka lokola to balanaki liwande mute ko kabola biso papa linga mama sala mama plaisir bimisa mama bokenda ne sika bo mama a jouir pe bonheur ya libala na ye po lelo o soki papa yo zali te mota kotika la ko souffrir na bana ezali mwasi oyo yo zo sundola lelo bande ko na yo bakoboto la biloko nyoso bakobenga meme na ye ndoki ye mutabomi yo orke ye nangani te baboto le biloko sutu bakosundola ye na bana akotika la ko mona pasi alo lokola yo zana ye na bomoi papa. Pardon, linga mwasi na yo lokolo milingi yo moko. Tika ko kamata compte bancaire moko bomba ngo na kozukuna ko ezala ya yo moko, mwasi a souffrir mi konso tuna koliaka biloko moko ezangi mwasi a lata kate na mboko bilambe zana ngo, eza koluka ba biloko a griffe teme. Soko lingi ozala kaka malamu, okozala malamu, okozala propre, esengelo zala propre. Alo papa tika ko tika ka mama azala ka lokwa rido ya ndako mikolo nyoso, yo kenda kake pa ba kamarade, me mama tika la ka rido. Samedi, pasteur, tika neno église pona batu mususu, kamata mama na bana, bimisa bango, bakenda kotambo, batala neno mokili ndenge nezali. Mokolo ya vakansi, batu bakenda ka vakansi, tika neno église pona batu mususu, kamata mama na bana, baka boke neno bango voyage, tana mokili mususu. Po bana batala ba mesana na kutimo biso to yoko koma na yango. E loko nga nazalaki nango ya kopesa bino yango na tozozi la barimarke na bino ba mama numero ezali na se ekran na bino bozo mwona numero ezali wana bobenga bopesa barimarke na bino ekozala welcome to biso to ingina biso koswa na te awa tolobite te biso ndeto zana monopole ya koyeba te biso to yebite tolobi toba kisamayele ingiko ba na biso na bino tozo ba kisamayele po to sala oye longo bani na miso abatu po ba finga kabiso mikolonyo sote po kominote na biso komika kominote o bazo la kisamu musapi na makambu ya mabe ata soto sali makamalamu mwona nakate kaka makambu ya mabe ndeba la kisaka kominote na biso aloto meka ko change na kozwa ko ba kisamu wa mayele moko chaque jour mwona nanga moko alobaki nanga wabi professeur na bango alobaki na bango lobby chaque jour il faut que longola ka ignorance moko na bomoi na yo nzamba pambola yo mama Christ sekozali il faut que lokwa ko nyoko longola ka ignorance soko ebi ko lamba matembelete luka mutebi ko lamba matembele ako laksa dommage ba mama pasteur mingi na église ba koma na bango ka kote ya évangile o le bazonga neno na ba mama mate ya misala minene za na kati na église eza po na ba mama na critiquer bino ba mama pasteur te bozwa manda na bino me bozonga neno na ba mama eza te to koleka koleksa bilamba ko sala bo non mama za na makambo ebele ya ko sala na kati na ndako ba mama baza ba yebi même tam suko bongisa mbeto te ba yebi tam su fourchette za kana loboko nini mbeleza kana loboko nini ba yebi yango te ba yebi même ata ko lata maputa te ko mona mutalati li puta aleka kana ni bosoko na kangizi bola marenda nyoso na sezo monana bo il faut ko loba na ba mama ma pasteur tika neno share wana pona papa kenda na reno ya ba mama reno ba mama ezaka ko beta masolo ezalaka bo ezalaka bote eza kote ya ba mama bo kolongono ya nzoto ndeni ni mama ko ko bate la papa nde ya ko ko bon ko bongisa libana na ye ndinga ko ko boko la bana ndinga ko ko bongisa bana na ye ndenge ye moko pa ko ko mibongisa nde musala ya mama nde musala na yo mama pasteur o sala mona kati na église pona ko soutenir musala ya mobali na yo mais siko biso to démissionna na musala na biso na kati na église to bandiko kenda ko wela kaka share e ya papa soki pe mama telemi okomona zoka mata makambo mambrunza ngazo kile nanga kamata gosha kamata droite mais ne ya problème ya libala ezotikala ezotikala poni pona biso batomi bimiso to labite tozaba mama pasteur tozaba mama bate tozotika ne ya problème tozoki mambango pa msusu vraiment nzambe pambola bino tokokuta na semaine zoya. Merci beaucoup les bons de lina biso ezalite tokoma ba homme et femme de valeur toza la mibali pe basi ya mutuya to longwana na bases to longwana kozala ka lokola tout le monde yo kombo na yo ezali unique kombo na yo soki Georgette kombo na yo soki pe Roger to Jean ozali yo Jean ozali monsieur tout le monde te alors esengeli ozala différent na la masse ozala différent na o badion so bazaka kosala
En tout cas, mingi ya kolobe ezali kasi pona leo to suki wana tika ete communauté na biso eyebana pe na ndenge ya malamu. Tika ete communauté na biso nebi ke ba homme et femme de valeur bazali. Bazali. Nebi ke batu na bwanya bazali. Mm. Kasi to singi penza ete biso nyonso na lisanga. Oyo pe bazali na boyebi bakobakisa na boyebi na batu oyo bazwaki ngoluti ya koyeba makambe bele. Mm-hmm. Tango so ezali pe fote na ngai ete tango susu na botama na baboti te. C'est ça. Baboti bazali na mbongo te ya kotangisa na bakelasi to bakufaki tango nazalaki na 5 ans. Mm-hmm. Makambe bele. Alors Nzambe alobi te lobi na yo eza na maboko na ye. Mm-hmm. Lelo ezali suka ya vie na yo te. Mm-hmm. Alors zala na molende bosana kolela lobi kasi tia motema na yo ete ngai esengeli nazala moto na motuya, nazala homme de valeur, nazala femme de valeur, nazala mari ya malamu, nazala femme ya malamu oyo akozwa soin ya bana na ye, pe akozwa soin ya famille na ye, papa oyo akozwa famille na ye en charge, pe akodiriger ndako na ye, et non pas otika l'état a dirigé ndako na yo, to otika pasteur a dirigé ndako na yo, to otika soki pe mbongo e dirigé famille to bolingo na yo te yonde zala maître zala protecteur ya ndako na yo tika ete nzambe apambola biso nyonso wana to kutani na mbalasima. Merci pasteur. Bye bye. Bye bye. Église évangélique la restauration organise 3 journées de convention. Date du 27 au 29 avril 2018, de 17h30 à 21h30. J'aime les prophéties du temps de la fin. Hôte, évangéliste Marcel Mwamba. Les orateurs, prophète exorcé Guigui Lungu de Luxembourg. Et apôtre Samuel Mwamba. 3 journées prophétiques, 3 journées d'intervention divine et 3 journées de solution de tes problèmes. Venez nombreux, car le Seigneur veut te faire du bien au travers de ses serviteurs. Ne manquez pas cette opportunité. Que Dieu te bénisse. Lieu 116 to 118 Woolwich High Street, London SE18 6DS. Louange et adoration. Le son des trompettes, le moment de la restauration, Papa Willy Lelo et Holy Ghost Fire Group. I live a life of favor.